ba makambo ya kosimba bana papa bimaki na bana mama na belle boye mama na belle mwasi ya Eric mama na belle mwasi ba prophète ba makambo eza ebele sikoyo tokokende na likambo moko na moko toza na biso pressé mama vanda na kiti vanda na kiti soko lingai ko lia mi vandisa melama ya pio pour tozo banda sikoyo donc tokende pour to comprendre. Première question na ngana ko banda na bi mama na belle mais quand on expliquer biso ndenge nini bobandaki libala na bino yo na papa Dedo bobandaki yango wapi na Kisasa na Poto na Chine ti lelo toyoka o mbilinga bandelela biso to comprendre histoire ezalaki ndenge nini tozolanda yo mama Annabelle. Bonsoir tout le monde, bonsoir. Nabatinyo surtout ba Olanda ngai. Bonsoir maman. Atatu, la marina, bonsoir. Bonsoir maman. Na misa na ga oseka. Attends, pas si na linga oseka. Kosekeza mama nzambe, baza toujours na sourire. Na sourire, ouais. Voilà. Alors, yonde kozolanda biso na ndako, na sengi na yo vraiment. Kitisa motema na yo na si. Naza ndeko na bino, boteni nga regarder. Si quand on côté ba tête de mort oyo ka maman na belle nga lobani yo kotanga ba commentaire na bango te maman na belle nga lobani ni eloko nini maman na belle amemi biso na poko na lelo monde entier est bougé. Je sais pourquoi il est bougé parce que ebele ba yebi maman na belle na bango te baza vraiment surpris na linga même pas ko signaler moto qui tongana auto sala live parce que vraiment tellement ban na baza bien te na bien ta kenga maman na bango déjà papa ko ici biso fonga na défendre bana ngai voilà maman toi défendre bana na et maman posé une question relation na sona papa et banda kinde nini ngalina expliquer na pepe de Dieu ba Olanda ngai relation na ngai na papa et banda boye papa bienvenue azalaki photographe photographe biso tozalaki ba petite fille to bane kokola na kata quartier to bane okanga ba photo na studio na bango. Il y avait un jour na kanga ki photo na studio. Maintenant ils allaient jour ya ko retirer photo. Alors tant on a kei na senga pena ba nzambe ba pesa nga litoyi basala nzambe ba pesa nga litoyi pour na comprendre ezala makambo ekomela bana misusu ba para ba ignore comment en fait. Na ke ko retirer photo na nga na studio maman wana uzaki na âge na 15 ans là nazaki na 15 ans na 15 ans na Kisasa studio zaki na Kulumba na Kingabwa na ke ko kuta papa Dedo mtazaki ko pesa ba photo akangi photo na ngata mo côté tango bato basilisi asimbi photo na maboko atuninga kombono nani na ebisi kombono nga Annabelle atuninga question liboso bandeko na nga tozwaka bawo ba point o eza important to chaka ngo pembeni avant ko bana ko juger ou bien ko poser question atuninga question liboso kombono na lobi Annabelle ayo tunanga deuxième question tuninga est-ce que tu es vierge na ebisi oui je suis vierge le quoi nazaki na nga petite fille na ebaki le côté na répondre directement. Après question nangata na bika naza vierge azu photo apesinga na kei na tsepelo mote na mutuki ya wana linginga to asalinga nini non na kei. Alors le lendemain nango courir kendaki na quartier papa nanga paix en son âme papa Toula, je suis la fille de papa Toula atindinga na ke kosomba bougie pona yo pelisa mwinda po courir kendaki. Alors na bimizaki place na ke somba bougie zaki mo musika nanda kuna biso tangu nazo tambola na oke kosomba bougie papa Dedo azaki na sima nanga mona kinga ayeko atikinga na ke kosomba bougie yake lopango moko ezalaki na quartier na biso na ndoyi batekezaka hotel ake ya futi déjà hotel ayeso kolanda nga kote na ngena osomba bougie tangu nasomi bougie na sisi na balaki na ndozonga na monika moto olanda nga na sima abetinga double mbamo na koyi na se wana mtabeto double na papa Dedo abetinga double na koyi na se tango na koyi na se na baluki na tana tuni yayo betinga na saloni alongoli ceinture na pantaloni abandi ko fia kulanga mbamo na nzoto donc abetinga pena na ceinture on est to yebana on est to na relation
amoureuse on est na manquant qui respect abandi obetanga bamona andi olela azuna ba bougie ake ko bomba on a kati ya chambre hôtel ko bon ka baker mitu rouge bolingi bokati ya live bobaka baker ba mama boyoka ye explication eza nini bobwaka baker s'il vous plaît baker mitu rouge s'il vous plaît bozela pour le moment on a besoin de toyoka ye bobwaka baker s'il vous plaît. Donc, papa Dedo a eu bougie, a eu ma papa n'a lataki, a qui coûte mon akati ya chambre hôtel. A ebisinga biyo, nazo benga yo, ozo yo kate, okansinga na saloni d'ailleurs kende na open atikio, babilo kono batinda kiyo, yangana na qui coûte mon côté pour na kata lopango wana landango. Na pasi wana na kolela na kei na koti na kata lopango na moni tonton moko atemi na porte mbali osonga kota na lopango na bi yaya mukaza na bala kuna abombi biloko na nga wachango wapi ayebisinga bitala chango kuna letanga na zokota na ke koluka bougie na mapapa na nga zwaki ya rapidité mbango akota kangi porta boki clé libanda. Wana papa Dedo. Wana papa Dedo première relation na biso to première relation na vie. Voilà to kuta na vie. Abina ngai zela lelo yo mona. Wana to zaki na kati ya chambre hôtel na bandi kolela na ndiko banga. Alobi na nga donc alobi na nga boye. Okomona lelo loko ngana osala yo awa bandi ko déshabiller nga par force. Et c'était les jours où papa bienvenu a violé Rangai. Donc ngai moko naza victime ya viol ya papa bienvenu. Donc papa Dedo tambo lingana kinaye pardon tambo linga ki la première rencontre na ko kutana na yo na ko baby ko lo ba mo wana teza vraiment malam te na ko baby sa yo donc a baby si mo moi si na yo a baby si virginité na yo voilà donc après wana tango ye ko sala bongo na kolela tango siso sa makamna zaki na ngo besoin abina ngatala nga bien elongi omundi ngo bima boy bosa nanga oza mwa mukie d'ailleurs ngana basi nanga mikolo so mikolo lukanga na otinda mwa babeta yo ko meka ko koyesa mutute ko zaki nanga yi awa alibima na douleur bandeko na biloko nanga nyaso to bakanga ki ona na simbi yango nazokende ya makilezo tanga nazokende na kolela nazolenga tine nazongena ndako na biso j'étais orpheline de mère to nozalaka na papa na ba grand frère alors na yeko zonga na ndako na douleur wana nde batinda kinga na yeka na bwaki ma papa na bwaki biba bougie biloko batinenga na lekani mbala mona chambre na ke kolala donc na bana ko lobisa so mutu te en tout cas wana na ota so mama la marraine te na lina ta scope public pour na ko expliquer bango déjà. Alors après savoir kolala wana et les cas qui après 2 jours douleur est aussi là tango douleur est na kemba mona salon na zana suke belé na ebisi quoi faire na salon katanga suke abi o yo suke belé boye olingi bakato suki pona nini ese bokata nga suki bazui ciseaux bakati nga suki 2 cm tant ba ciseaux kata nga suki le jour là na tambola ville na suki nga bongo makoluka dojo ya karateka ezala wapi donc ezalo ka ba baby saki esprit na nga mbala moko na komaki vraiment mafumo fond en fait na ke koluka dojo naza la seule fille bana kinga baba olanda ngai makambo nazoloba rien que la vérité na yeko défendre le nom de Jésus na yeko défendre le nom de mes enfants na yeko défendre kaka kombo na Yesu na ke koluka dojo mama na komi na dojo bayambinga oyo mo mosa ninga bino no pe na pratiquer sport na esprit nanga na kene ko pratiquer sport pona no beta bana mibali. Donc eloko yo papa de sala nga ya ko violer abetinga na moment ya ko violer azobetanga asilisi abengani nga bina bosana ye alors na kanda wana bana kinga baba za oyeba na kena ko pratiquer sport mama na komaso na oleka na nzela soka mwana mobala benga tantine permettait aux ana mbata de soza mbata te fozo coup de tête so na beto coup de tête te fozo coup de pied donc na komaka ko beta bana mibali donc eloko na ina sala na sport ya ngwana donc na kenaka e comme ça nga donc
et comme ça méchant en fait donc violent na bande ko linga so ba mibali te so na komisa ki bana mibali nyoso ba camarade na en fait na komé ko tambola na ba garçon po na linga ka bango te donc na sila na komé na dégoût donc âge na nga nyoso to wana ya 15 ans na lekisa yango donc na kata difficulté wana et ya komona ke moto yebité alingi yote a respecter yote mbala moka bebisio donc bana ki mais na moment wana ya bebisa kiyo olobaki yango ata même pas ba parents pour expliquer que mutu moboye akanganga asalanga makambo mabe abebisanga ozaki pe na bande kwa mibali nazaki na bande kwa mibali ozaki trop méchant envers nous parce que tous ba yaya 4 liboso mibali bana basimisa tutu ana sima nga ba gonfa na bando betanga na barre de fer so bima ke umeli tango ozonga bazui barre de fer batongela banda ko ba kofia kulongo pa na nzoto so na pasi wana nazobanga na yesa bango kina utokuta na mobali na kufa na douleur wana ngamo na kendaka na kota na komo sala sport donc bana kinga bo ba yebike na koma ka faux esprit so moi so satani na beti moi mobali so tout monde na beti donc on kota pas même na bunda na mtenez na koma violent moi ya sakamati. Donc voilà première rencontre monsieur papa Dedo il y a mon salarié qui n'a pratiqué sport. Première question non j'espère na réponse. Sikoyo deuxième question na ko poser yo na deuxième question na yeba tant papa Dedo na makamnyo sto na sala kiyo a baby suyo OK pa na bino oloba na yo pe likambo te OK ndakaka OK ko pratiquer sport parce que biloko wana efanda que na mto c'est comme si on comment qui traumatisé na biloko wana mona ki mais oloba iloko oloba no Eric yona donc bakuta ki barumbu baye kokota sika tango aye abane ye pazaki maître abane ko pratiquer sport azo pratiquer sport na 2 jours mususu ngape nazaki kote mususu alors tango aye kokota na kingabwa moi bisu na ekutana ki nanga talinga sepe nanga mais avant prochain abane ko tuna quand même moi batu azala ndeni fiona ba ese fiona ba mi ba balinga geta beta ba mi bale ba beta kabana mibale tout aza teti aza ka donc ba pesa ka ba comment sur ba ko mais impolite na zala impolite nga na zala ka mtabitumba donc tango ayoki bongo aye ko approcher nga ameminga na dojo na bango atikale ko yebisanga te ke chérie je t'aime na lingi yo non akomeka ko côté yanga pourquoi ça moi si ko sala sport na bana loba te donc to continuer kaka ki ya métier a comme ça nga bena mina ye nazaki moi plus âgé moké par rapport nanga to koma ki ba mi si quoi comme ko landela nga so na kimi classe ya mo na pinir nga so na mo mke voilà to ke na ba question ya lourd donc akome ko landela nga pena taki petite na ye donc nazana droit bêtise te tango monique na komi penda capable ya kozala moi si na komo koma poser ndaye ko présenter nga siko après 3 mois ndaye ko yesa que non na lingi yo et tout tozala bona boy alors première relation na ngai na Eric première relation amoureuse ya ko bima entre nek moi na mobali Eric amona ngai c'est comme si nazaki sous vierge poser une question abi comment ça you are vierge ou comment Nesenga nabi nabani maman kolela atuni pourquoi tu pleures nabani ko rencontrer les solo ya papa Dedo nabi tala na kutana na yaya muku mkwali boso asala nga bobobobo aloba nga kutu so na ibisi batu aobetanga asala nga mabe et tout yango wana na koma méchant na kota même ko sala sport pour na kanda wana ya ba garçon mais siko na osonga la question moko tango bo se retrouva ki na papa Dedo na hôtel bolala ki ti tongo non asali makamna si sa bengani ba bengani yo d'accord siko nazo ke la question mususu tant siko yo na papa Eric makambo eleki bongo après boyaki kotika na bino kotika na nga papa Eric ezaki na volonté na biso mibale te ezaki na ba menace papa Dedo donc papa Dedo ba menace yo asai na YouTube eza ya fina ena Lobama na bossa une question question na ezali ke yo na papa Eric libale continuaki ou bien esukaki na nzela donc mema biso na mosindo donc relation na ngana papa Eric ezalaki siko ba menace ya papa Dedo akomi kotinda baninga na ye parce que yazalaki muto asika na quartier mais yazalaki muto ya umena ki parce que azalaki photographe ba yebaki et tout
akoma kotinda baninga na yeba menasaka Eric ke wana za mwasi na nga mtu na diverge etika ye tout. Alors ba menace tellement elekaki papa Eric supporta ki ngote et pas na bango pe banolinga ba pointe ba binono lokola la fille azolukela yo problème il faut zonga barumbu nde ba yaki ko déplacer papa Eric ba yako zongise barumbu nga na tika lisusu nga moko. Alors tant papa de doyo yoka ke to kaboni na papa Eric akomi na barumbu nga na tika linga moko nda yeko précipiter mena ko zongela nga pour me demander pardon. Ayeko lobanga mama limbisa na makamno sotele kaki ezaka ka bo mwana mutesala kinga ndingona mena tamboli na monike oza mosa vie na nga na lingisi ko toute relation na biso na sérieux nga na zongisa ke réponse il faut to la nzela ya nzambe soko ye mena cette fois-ci ba aventure to sala biso to sala ngo susote yo ya moto ya ko zonga na papa dedo pour la deuxième fois là na koma ki na 17 ans voilà. Donc kozonga na sona papa de to continuer ki vie amoureuse na biso na ko loba après ba 1-2 mois na kata ya vie amoureuse na biso c'était un jour et vous allez très important ba maman ba yo kalika moyo to kenda ki kermesse na kinkole RL kaki abana ki akome pe ko kanga ba photo na studio na bongo musisi za na kinkole ba photo kome ko kanga na kinkole tangu kermesse sili retard to zaki obligé to la na studio wana na babutu na moni isusu papa dedo na kati ya studio abimisi su sentir parce que tangu to zaki ba jeune femme no betanga mwa mingi menanda kwa tika lo betanga te abimisi sentir abina nga moni lo koneza pembeni za ni nga na bi sentir na wana bobanga ye makasi na no benga ya bienvenue na si aye na sali ni abi eloko na olinga na senga yo so sala ngote na obeto na sentir wana lisusu abi lisusu po déjà sala ngo si boucle wana ko bukana. Alors, tant m'a expliqué que bon, tout n'est qu'à ça, ni na binanga, toujours ça la pacte ya sang. Donc, à l'obina yo, abimisi ceinture. Bolanda ba mama bolanda, s'il vous plaît, bolanda, bo tchaba kier, to boy ba tête rouge. To boy ba tête rouge. Lelo na zoyoka mama na biso, lobi pe na yoka papa na biso. Litoi na yoka litoi moko te, na yoka matoi nyoso mibale. Babi mukonza mboka ayoka litoi moko te o donc papa na biso nan dedo papa na biso dedo tant c'est quoi simbelo ceinture pour beta yo yosko bangi alobi na yo siko faut ça la pacte siko pacte bo ça les parti ya nini expliquer ba Holanda yo ezaki pacte ya sang oui ya mila makila nanga ngana mila makila na yi c'était à minuit hein. Ezaki na minuit ezaki na ba minuit na mona kotisi liboko na poche abimisi Gillette akati nga Gillette na musapi oya non musapi to la de la alliance akati pota awa yepa kati pota bongo yoko poser ke ba question te ke ta mozo kata ngai pota oyo ya likamni nazaki mwana muke pe na age na 17 ans na bano bange mingi na bano bange mingi leo nazamba na bano ko kolobani ti en fait parce que azalaki na autorité makasi ekolo na ngai voilà donc déjà pour na éclaircir bato to na 45 ans na papa dedo voilà donc akati musapina ngai ya no azokisi ye pas zokisi ya ye ameli makila nanga ngape na meli makila na ye to sali pacte ya donc melani ba makila ye moko azopesa nga ba parole abi oloba mamno songa na yebisa o ngape na ndimi oui loba boye ngana yo to kabona te tiliwa ngana yo to boya na te tiliwe kabola ngape na yebisi ngana to boya na te tiliwe ko kabola wana na minuit donc tant aussi sur ça la pacte ya ça on essaie to lali et wala ezaki place ni bosaki pa kinkole ezaki na kinkole na studio na bango musu ya photo ezaki na kinkole d'accord tant aussi sur ça la pacte ya ça après mes collègues le kanena ko koma na zemi ya moi na biso liboso donc voilà continuez donc yo na papa dido bosalaki pacte de sang tant bosali pacte wana akati yo liboko bo continuer libala na bino donc bokomi na libala moko ya pacte siko ya salisaki yo pacte wana bozaki na maloba bopiaki pour pacte ezala toujours na maloba maloba na bino ezalaki ke tokabwana esu te ti liwa oye ko se retrouver na zemi sikoyo ntango se retrouver na zemi obotaki na Congo oui na bote na Congo oboti mwana ya liboso ya mibale pe na Congo ya mibale pe oboti na Congo après yo na papa dido bino mibale bo voyageaki to ye a voyager atikaki yo d'accord nakomi wana sikoyo tango nakomi na mwana mibale papa dido yaki kozwa voyage nzela Chine mwana nga mibale azali na 6 mois
tant moi comme na 6 mois j'étais obligé na zonga papa parent nanga parce que nga moko vana na bana ndako na ngana kokati alors na yebi ke mobala ke iko luka ngana tikala moko debwe muke muke tipe vie ko simba e bongo bana okipenga na bana alors tant papa dedo akendaki bana kenga baba yebi na koma koteka mikate na komoteka mikate na coin pour na s'occuper na bana et tout mais famille ya papa dedo ba yebi saki papa dedo ke ndengo bimoke moi ça ça sur moi ça niveau na te bala na yo linga na ko to ke yi ça sur moi ça niveau na te tout donc papa de pe kota kenda ki azoki moi ça tient ndako moi ça azaki ezalaki donc ngana obenge maman en fait maman oya tsaki na ndako ko maman ezaki lidi donc ezaki lidi parce que bango baleki na réseaux sociaux batangi bakoma ba donso ba otanga donc ngaya na yo yoke na mutu mawa te ponga yoke nga mawazati moi ça tsaka na ndako ezaka lidi bato chini o babengaki balobaki ba yebi lidi na ndova na ndako moko na dedo ngana yebi mwana lidi azoka examen de temps ngana bochi mwana ngati lidi wana azaki femme d'affaires abando uta Luanda zo ya Chine mais nazala na mutu oyebi sangate makambo lidi wana ngana tikalika ko debuye vi na ngaye pake donc lokwa famille balingaki nga lisusu te bayebisaki abala mwasi mosusu après quelque temps baye kobotolanga bana babotolinga bana po tozala na contact lisusu te na papa dedo pourquoi parce que ntango papa dedo anaotindela bana mbongo ngana ona profite nango alors baye kobotolanga bana bakei alors là nakomaki na 20 ans tant on a tikali nga moko na bandeko oyo bayebi nga bacamarade nanga na kondaka tellement souci maintenant ce que nakomoni ko na refaire vie nanga na bi seigneur via mobulu na mesana te na osala ndenge nini oyo kuna akenda oyo koto pe akenda et ko sala keto ye kokuta na isusu na paperique tozongani isusu deuxième relation voilà beaucoup on ko bozongani na Eric voilà et au zonga na Eric deuxième relation on a nazaki na 20 ans déjà de pardon maman na kato muke ba maman na so passer tout le temps à expliquer histoire na ye ti to okoma donc expliquer maman kenda pe moi bref ko to na makamani nene oto kenango donc tu kokutana na Eric pour la deuxième fois alors tant kokutana Eric ngana za na bana mibale Eric déjà uté kobuta quelque part ye pas na mwana moko alors tant to sololi to bongisi biso mibale to zongani de do salivi na nga pe na salivi na Eric mais Eric allait bisinga relation na so fait à en ordre en fait il faut na se préparer na bimi pa na bino na fiançailles et tout pour na bana rapé aux accès ya kokota alors to bandi ko bongisa fiançailles muke ndenge za la carte zo kende le jour apesinga lettre pour na ke pesa ba parents nanga abeteli ba camarade ne les solo sko ba camarade ya Eric en même temps baza ba camarade à Dedo parce que biso so zava na quartier mo ba classe na bango moko ba ne ko tutana Eric a ko informer ba camarade na lina bala on ngala sa la fiançailles ba tuni ozo bala nani Eric a yisi bango na lina bala na bel ba camarade ya Eric bazaki ba camarade ya Dedo ba bengi Dedo mbamo na Chine yo vandi kotoyo moi sino koto kuna bali bala ye atuni na nani bango bazo se les réponses na Eric tango yoki kaka Eric mutalinga ya kobalanga 2 jours ezaki bele maman azo avion kita Kongo mbala moko or akenda kasala 3 ans abana ozonga te donc aye ko kita mbangu na Kongo ko ya bienvenue à Uta Dedo ko ba mimi baile na papa Dedo ko ya aye ko kita na Kongo aye ko mona ba parents nga directement oui ngana mwana mino relation za lisute na yeka ba boye bisanga na pesa mino combien pona bala bana nanga d'ailleurs na me ba na poto déjà ba maman bolanda nga ezaki intimidation ya ko intimider ba parents nanga ki aye na mbongo alors donc papa na biso ayoki la pauvre abatu ayoki mobale o abotisa bana na ye abotisa mwana na ye bana aye azosenga ka juste bala bana kwa kende papa na ngaza ki choqué azaki choqué alobi non papa bomeka ko bongisa libisa mwasi na yo aza mama bana na bo bongisa ye kuna bi non na ka ko bala bana naza na posa nete sa ko mona mo wana siko papa di do ya yaki ka kwa bala papa Dedo kwa bala ka bana wana yosko yo bon vivre na Eric voilà bona ndabia ba mama bo partager bo koma donc après bo ya ko benga mesiko te ya sis donc sikoyo abandi ko intimider papa ya so na mbongo ke non ngafuna bala kaka bana et tout na besoin na été lokola lingi déjà mobile mususu donc et ça là qui moi na kolo bandeni mabe kota ki na kata ya famille na kata ba famille na biso donc famille na ngani nyoso bazaki pour papa Dedo na kolo ba famille ya papa et nyoso pour papa Dedo donc famille ya papa na bino bango siko balingaki Dedo pona mbongo siko bango na Eric asate de l'autre côté
donc bakoma koyisanga non oza zoba mobali auti poto toza na famille côté mosusu ozalaki na famille pauvre papa azalaki sentinelle azomona sikoyo ke dedo ana moyen akokosunga mwana nanga kende se place ya mbongo loba toolanda donc ntango bazoloba bongo nga nake kozwa lettre oyo Eric apesa nga na bi nga nalingi na nga te nalingi Eric lettre kuta apesi nga ya fiancé na biso yango oyo papa nanga azwi lettre wana apasoli yango abwaki alobi machete yango na paloli na se soki famille na bango baya na kokata bango donc azalaki déterminé aboyaki famille ya Eric donc nga na Eric tokona olela kaka eye kosala ke ntango famille bazalaki catégoriquement baboyaki Eric nga nake koluka Eric calmement navandisi na esenga bi papa ngana yo tokabwani te toboyani te mais bafamille mutu bakaboli biso voilà et puis lokola papa nanga aza déterminé nabala naka na mobali oyo nabotaki ne bana parce que azoloba aboti biso nyonso na mama moko nga mpe nakobota na bapapa mibale te nabotaka na mobali moko tika nazongela ye porome eza te mais fait ta vie nzambe ozongela ye se kotikaki Eric bokabwanaki me na motema oza na bolingo me waki na shwa te olandaki mbongo nalandaki conseil ya papa olandi conseil yo moko mpe na conscience loko olandi mbongo non déjà na bienvenu ayebiki na mutu na mvi ya mbongo te nalandaki conseil ya papa d'accord continue donc ntango naye koyoka papa nde toye kozonga na bibene esenga biloko tokabwani Eric nga nalingaki nayoka solo ya libala nga fo balanga abi nanga poeme eza te ezalaki na ba 5e mois ya ba 2007 voilà abi nanga nazonga Chine nakoya kobala yo en tout cas mariage nanga na de to préparer kionka na 3 mois na 3 mois tokangi date ya mois d'août tobalana na mois d'août aye kobala nga civil coutumier religieux makambo nyonso tu tobalani toye kokoma ndako moko alors mpona komona ke na mipesaki discipline lokola ngai déjà tozalaki su na relation na Eric te nasalaki effort ya kozwa bolingo na nga nyonso tu oyo nazalaki nango Eric napesa delo nasalaki mpe ke na effacer Eric na nzela nanga donc nakomi même so na otambola na moni na nzela fona changer nzela nde tokontinue ke relation na papa dedo toye kobota mwana ya misatu toye kobota mwana ya mine me na Congo voilà nakomi wana sikoyo après kobota mwana ya nanga ya mine nde papa dedo ayaki kozwa kobengisa ngai na poto na Chine voilà la Chine pa ngai ko kobengisa ngai na Chine na kene na zena bana 4 boso na voyager na ba oya mikemi bale après nzamba yeko sunga toyo bengisa mikolo batikalaki sikoyo na kato muke lero bo bana vivre en Afrique boza na Congo bana baza mike oya liboso azaki na âge 9 ans aki na 9 ans na moment wana na ba makambo toyoki wana papa dedo pour nga kaka papa Dido pour le grand frère na ko moni Dido to ka Dido donc papa Dido soki dedo papa dedo wana azaki na ba alire ya kotushaka bana te en tout cas nande na yebeli mobali na ngaba polengo no zana na Afrique bana bazana mike ba okola azalaki na bulu ya ko simba ka bana te en tout cas so azalaki na bulu wana feza le yeba makanisi na ye ngalo kwa yo remarqué que loke ngana kanisa ke mabete na tikala remarqué lo mote na na bosa ni loko mo mama ndi to zaki na Afrique na yoka ki bandeko balobi na zaki na lupango mobimba na matonge oui c'est vrai azolanga lupango do yete mutazolanga ngana lukandaku ndeka za basi olukandaku na kalito lingi mobali asala biso grâce tozaki lupango mobimba ezaki biso moko na matonge wana je ma petite sœur oya landingai nyoso se sopani ya mama en tout cas na zozonga toujours la question nanga tezela na koma wana na za moso na kesara mingi nyoso teza balancer na réseaux sociaux donc na za so nesika ne loko na kobomba te na kasa Congo na lupango wana nde tozaki biso moko to wana ko vivre petite sœur na ngwa landinga azalaki na pota ya césarienne donc auta ko bota la césarienne mwana kufaka pota pena ya sika il y avait un jour na baneko ke de préparation ya kilt na église na biso ezalaka soki basonge na sala ka bobo pona mobali nanga papa pasteur pa epsenga bi OK on va prier pour les enfants et tout nzamba otambusa biso nde to continuer na kobondela après wana na tikala ko remarquer te o akota ki o abima ki o akengela ki na tikala ko remarquer te tina ndenge to komi na 2021 siko nini leki na 2021 o lelo toyoki mokileza ya kokufa alors tant moi na kopesa nga message atie kombo na ye efungoli nga curiosité na bino non to c'est to fona buka basala nzambe na yeba qu'est-ce qui se passe na likambo Eric nde sala ki kena kena ko mona musala nzambe o ezaki papa Shadrach yem tazaki mi placé
atake prophète nga bi papa meka ko edenga naza na ndoto moko dérangeaka nga sunganga eko kozala nini na betele lisolo papa Shadrack alobi na nga ekoki kozala alobi te supposé a supposé abi ekoki kozala ange gardien na yo nzamba tiela yo pembeni